naza na eloko moko te bana ebele babotama akoli na ndenge na ye baparent balakisa ye te bayebisa ye mpe date de naissance na ye te na ye aza etuni. Ok, merci tobondeli mokonzi nzambe mokeli ya mboka Congo topesi yo merci okela Congo mpe ondima obimisa biso bacongolais kombo na yo ekomisama tozali kokutana toujours mpona solution ya mboka na biso que ton esprit et toutes tes armées qui s'occupent na bamboka ezala na biso mpe elongisa biso Nzambe présence na yo ezala awa mpe molimo na yo ekamba biso toye kosala te ba réunion ya koboma bato to ya koyina bato mais ba réunion ya délivrance. Utilisez moko na biso afin que tout ce que nous pensons ait aboutir et surtout qu'on fonde la porte que oizali source ya mai et comme mai monene océan pour la délivrance ya Congo. Sala na biso bundela biso kati na biso ba traître ba reniete ba jida ba kayen ba reniete les attend ya ba sauveur batela biso surtout koleka esunga bandeko nyonso bakolanda biso bao baza baponami na yo pour un Congo tout puissant ba adhérer facilement na makoki ya bonzambe na yo kati na biso to bondeli petolobi amen. Amen. Ok na banzi nga komo na ngai Papa Lou autrement Papa Charles a évité ce qui est maintenant motako se présenter ngai komo na nga Papa Kabeya Titi nayebani mingi na koma Mobutu ndeko Kabeya ayebani mingi na koma Mobutu donc déjà dans ma makila ba président c'est une bonne chose. Oui ngai komo na nga Mama Mawansia Mama Hélène Mawansia. Oui oui ndeko Die Manzanza être poussière. Oui Talakuna Mama Tete Maninga. Après Mama Igeti Kamwania Sapo Kamwania. Oui mon frère Finda Don de Dieu. Ndeko Finda Don de Dieu. Je pense que lelo ezali introduction nga moko nazo introduire mais mikoleko ya bokomona ke tangu tokokabola ba poste nyonso bokokuta porte-parole mosusu akobanda na introduire. Donc juste tozana réunion na biso ya jeudi, chaque jeudi tozalaka na réunion na biso na tongo avant midi, réunion ya otosobenga réunion ya ba sauveur. Donc nazopesa information même na bino bandeko boyebite même bandeko bakolanda biso bayebite. Premièrement, il faut na mettre bino au courant pe na connaissance ya réunion biso tozosa. Na banzi que cette réunion est spirituellement politique. Bolaninga? La réunion est spirituellement politique. C'est-à-dire que c'est une réunion spirituelle, mais oyo ezali ko influencer politique. Ezali réunion ya groupe ya ba sauveur oyo tozo benga Ernis. Il faut bokanga likambo parce que message toko transmettre bino et kotinda pe yo pe expliquer ndeko mosusu bouche à bouche pour que lobi ndeko mosusu a rejoindre biso. Donc eza réunion ya groupe otozo benga ni Ernis. Ernis ezali en sigle, c'est-à-dire
ezali abréviation ya réseau national et international des sauveurs. Ok? Des sauveurs. Donc, quiconque azali kondima ko faire partie ya Ernis, c'est-à-dire ezali moto azali kondima ke nga na vie na ngai il faut bato ba bika na nzela nanga, il faut mboka ebika na nzela nanga, il faut libota na ngai bika na nzela nanga. Mais na kati ya Ernis, le réseau national international des sauveurs, na plan ya liboso eza nani? Pasteur Charles. Nzambe, que nous appelons esprit. D'office, réponse au PC est bien, parce que Dieu travaille avec son visionnaire. Pasteur Charles, Papa Charles. Alors, c'est spirituellement na position ya liboso oyo biso ne photo yeba, c'est Dieu. Nzambe kaya kotanga te bomona ka ba politicien, je jure wana azo prêter serment, je jure devant Dieu, devant la constitution te, mais makamba ko yako sala eza oyo taloba devant Dieu, devant la constitution. Mais biso penza ezali bonzambe oyo tozali ko imposer na mboka, il faut bokangelo ko pour qu'un jour okende te koluka kisi na Brazza na Nigeria po ya ko évoluer na biso. Biso penza soki olingi évoluer na biso, évoluer na un esprit saint avec un corps saint, milieu pe saint. Donc kokende koluka no kisi te parce que nga naza nango te. Donc Ernis azana visionnaire na ye oyo ndeko na bino Papa Luo, Papa Chan. Na banzi ke biso nyonso tovandi na bino awa, nous sommes des Congolais du sang et d'origine. Do bakoko na biso bazali ba Congolais. Maintenant le problème c'est que totali mboka na biso boza ba témoin na zana histoire obete la binote. Depuis Congo ezali Congo bino moko boza ba témoin, rien ne marche. Sur tous les plans, rien ne marche. Alors mboka nyonso po etambola esengaka vision. Il faut vision ezala. Mais vision ngo ekozala, il faut pas euta na ténèbres. Il faut vision ou te pas na Nzambe. Ce qui botangi ba makominde ba komela biso, bokomona ke sont les hommes de Dieu qui ont fait des grandes choses en matière de tali délivrance et bamboka. Mais na kati pe ya mboka na biso, il y a aussi ba toto benga ba homme de Dieu, ba tel, mais bozomona ke tozo kaka ko échouer. L'échec on les a dit à quoi? Dit à enseignement copié. Hein? Tellement tous eu enseignement d'origine. Mais tous eu enseignement copié. Tous eu démocratie moko ce qui est anglais. Hein? Ce qui est français. Biso tous eu ango to copié. Mais racine nango le lenge nango esprit nango biso toza nango te. Allez boko vanda boyo kopesa mboka République démocratique du Congo. Banda wapi ezalaka te. Alors système ezali kotambwisa biso ezali système moko copie, c'est-à-dire esprit na biso moko eza kotambola te. Mais esprit mosusu eza kotambwisa biso. Or esprit mosusu soki otambwisa bino akoptela bino ba condition. Nde ba condition ne kozala nini? Les sang. Mais esprit ya bino moko akosengo makila ndenge
eza loko mwana na yo moko mama tete oboti po aya akota na ndako na bino akosenga nzela nani akosenga nzela mwana voisin mopaya au fur et à mesure mopaya pesa mese na bino bokomba ndeko akoya pe akoti na ndako alors nakomona nyonso eza kosalemela biso na mboka tango eleki na tango balomumba mpe bavandaki ndenge tovandi na bino mpo bakanisa na ntongo filme na midi filme na pokwa mpe filme biso tokozwaka filme me bato bazolia malamu badie kokawa biso filme batindaka biso mosala bango baosala te bango bapatron bon tokosala ndenge nini nde pensé emati bango il faut toluka tobima na maboko ya bato oyo c'est-à-dire na mokili bowumbu ezalaka soki bolimbo tikala bawumbu bokotikala soki mpe bolimbo bima na bowumbu bokosala nini bokobima bolani ngai bandeko bakoko na biso bakoti réunion politique pe ba oyo bazali na domaine spirituel bakoti réunion spirituelle babundi quand même balakisi effort na bango alors balibere mboka soki bolibere mboka esukaka wana te Dieu il faut nini il faut bagarder fou parce que ennemi oyo ake makomi elobaki nini soki demo abimi ake kozwa bademo mosusu oyo eleki na makasi mpo basala retour alors tant biso to babelge bakei est-ce que bakendaki kovanda bake kose concentré na bafrançais baaméricain banani baanglais ndenge nini siko todirige bato na mosika pan de basi Mobutu de yango babenga néocolonialisme bando manipule Mobutu na mosika na pene mboka ezosi esoki wana te bamoni ke Mobutu bazwi baintérêt ya tolembi babwaki bazwi baforme mwa groupe na bango baformaki na est wana bafidèle na banguna bato ebele na kati baye bamoni ke amutu azwi conscience ya mboka na ye bazwi kozwa nani kabange bachi c'est-à-dire quoi vie eza bitumba ata lelo bosenga ya moto nyonso ezali kabange esala nini along mais il faut boyeba carte ya moto oyo atiaki kabange eza ndenge nini ya bato batiaki Mobutu eza ndenge il faut boyeba carte soki toparalyse carte wana donc après kabange tokokonte ke tokozwa mobikisi mais soki boyini kabange eke carte etikali bakobowa longwe carte etie Ouattara bongo te Pascal Lisuba akei carte etie Sassou oyo akei carte etie boye et biso notre problème ezali que to vaincre carte alors nakomona ke batan nyonso eleki wana rien ne marche alors biso pe na temps na biso tolobi bon biso pe tokosangana na nzambe na bosembo na bosolo na lutte na kondima na persévérance na vision na bitumba tobunda pe nano chance eko tombe tosali pe nini tolongi alors bandeko bokanisa te ke bato baye konyokola biso lelo ke baleki biso na kitoko te te tovandi awa soki mpe bazwi bango batie biso kote beauté bakopointe biso mpe mwa bapoint vous comprenez bozwi bato basala politique bandeko Wivine Moleka bandeko Ange Lokian bazwi bino batie bino est-ce que baleki bino te to batie mpe bino mpe nza boye vraiment bole bango mpe bapoint vous comprenez ndeko donc bazwi yo mpe boye bazwi mokia bazwi yo bazwi nani olenga nkoi donc oleki mpe olenga nkoi na point ça signifie que babundi po bakoma oyo bakomi sauf babundi dans le noir ça signifie quoi sans vision il faut pas que ça la lit ya sans vision c'est-à-dire ça la lit na fin de compte oya lisuko boma bana oyo yo boti wana lit dans le noir lit moko sans vision donc notre élite
ezali sûr et certain, c'est-à-dire tosanganité pour haïr, hein, koyina de notre cœur. Bato babomi mboka to babebisi mboka to bato mosusu te. Biso tosangana na litu ya ko sauver. Or un sauveur aza oya yaka ko sauver tant mosusu même moto yo abebisaki. Vous comprenez? Amen. Par exemple, Christ a sauvé Paul. Mais Paul wana azalaki nani? Mobomi ya bato ya Christ. Mais Christ a sauvé. C'est-à-dire que nalingi ko sala biso ba responsable qualifié. Hein? Que Dieu bazui yo comme gouverneur ya katanga. Katanga atteindre niveau ya capital. Hein? Katanga donc province ya Katanga atteindre niveau ya capital. Donc même le président de la République n'a pas de souci que kune ko zalandenge nini parce que ayebi que élément moko sauveur moko azawana. So zolala longo lo bona litama biso to abata mama bolonga bona matama. Alors ce qui bazui yo que yonde okomi chef ya aner tie kokende okanga te bato po ozalai na bango conflit avant okoma responsable aner okana bango na masina wanaka. Mais oyebi ke na komi na mosala moko makasi ya kobatela mboka na ngai ya koluka mingi renseignement sur banani bazoluka ba détruire Congo pour matraquer bango et non ya koluka ba pasteur hein ba continuo non. Donc bandi kona biso babundi bitumba bakomi o bakomi mais profiter d'intérêt na bango. Or le sauveur ayaka ko sauver et sa vie et la vie des autres. Vous comprenez? Et mingi ba sauveur kutu ba kufa bat mosu batiko reni balomumba bakenda metala mutagizenga anginditi bango nyonso banginda kana kombo nani balomumba meta mosu famille alomumba o bénéficier te na kombo ya tata na bango na balite basani. Alors mais biso to lobi te ke biso to ye liti yako sauver biso to kufa te wana ezali na grâce. Même loi Moïse lingaki yango te faut bocha na motu loi Moïse ayaki te na yeko bik sangana kufa bino botika la ko sepel. Loi ya Moïse ezalaki obeti abeti yango mona ba David bazo kitsa ba ennemi po bango baza grâce nde ayaki na formule ya bomanga bino bobik ma wato zongi na formule ya nini ya vengeance. Hein? Donc ezali ya donc soki toko mourir to mourir bisonyos soki toko bika to bika pe bisonyos. C'est ça bochana moto. Alors oko tuna notre vision est à Congo tout puissant. Donc ainsi dit l'esprit pour un Congo tout puissant. C'est-à-dire quoi? Nous visons kaka Congo moko yandenge mosusu. Congo wana kozala différent na Congo ya Kasavubu na Congo ya Mobutu na Congo ya Moze na Congo ya Kabange. Est-ce que c'est impossible? C'est possible. Et ça lokola mobali moko azali na mwasi baboyani. Alors quartier mobimbo yeba ke mwasi wana banotsa mobali panzi likolo. Alors mobali wana si mwasi mosusu. C'est-à-dire que moi si oyo akomemela mobali oyo hein ba nouveauté po bayeba ke mobali wana asila akonda likolo ya moi si wana. Alors azui moi si amibali donc faut moi si ya ko effacer ye ba blessure ba image ya moto wana. C'est ce que nous on pensait que après Kasavubu Mobutu akolongola ba blessure ya ba fimbo ya ba belge Mobutu ayeli susu ni ataka fimbo ba sodane yibaka biso ba moni na saki biloko mabi biso tolobi bon
Mobutu alobi azama be ya longo afidèle alobi ngai na ngai afidèle aye lisusu amemeli biso ba angelo oyo toyebi te alobi bon afidèle akei awa sikoyo pe perde bazweli biso lisusu kabang pasi donc pasi etimoli libulu do estomac comme na place oyo baloba il sert. C'est pourquoi lokola bato vandi tosangani ndeko Dieu notre vigile à Congo tout puissant. Quand on parle de tout puissant c'est le nom de Dieu. Comme Congo nzambe moto akela faut azwa kombo nzambe. Comme yo moto nzambe nda akela il faut azwa kombo atata nayo. Côté wana moto ayebso te ke koma yo lobi oza tout puissant donc tout puissant tété tout puissant igué tout puissant na bevandi lo pesa bino te moto akoza la tout puissant te yebisa bango na sumuki te na zu kombo ya papa hein die na zu kombo ya papa tout puissant kabe mais bino mate ya nini wana te to zu kombo ya nani ya papa ici soki otuni moto wana ekipo ya Lubumbashi babenga ngoni akoloba ni tout puissant mazen mbango akoloba me bakise simba makawana akondi mango me azoboya mwana na nzambe azwa kombo ya nani ya tata na ye. Alors na terrain biso toye il faut bocha motuke toye kobunda bitumba ya kosauver bato tomeka kosala makambo ekesana na makambo tokuti na terrain tokuti ni na terrain corruption tokuti na terrain insécurité tokuti ni na terrain beaucoup de choses que vous connaissez tribalisme. Alors tokoluka même kolaksa ba oyo basi ba gera que tozalaki pe na tina malgré bobando négligé biso mais tozali pe na tina. Alors bon meka kobika na nzela na biso dans la sécurité mboka batambwisa kango boy. Je pense que ba point au boko retenir d'abord na ba réunion na biso yango. Alors ozana devoir ya kobenga moto moko mibali misato jeudi nyonso pour que tokutanaka awa pour to développer ba pensée afin que miracle nyonso ko prévoir d'une manière d'une autre et à la surélection et à le lengeni et ko permettre biso que to engager ba sauveur na ba défenseur na likambo etali candidature ya voie normale pour que na nzela na biso Congo esala nini ebika. Alors même bandeko bakolanda biso na poto partout, c'est-à-dire que si tout va bien déjà na France tokozala na base moko wana topesa ba numéro ya bandeko mikolo koya pour que ndeko nyonso aza na France alingi kokota na kati ya groupe ya ba tout puissant na ya groupe ya vengeance na réseau national international de sauveurs pour un Congo tout puissant. Donc alors ako benga ba numéro wana po akoma ne sika bandeko wana bakosanganaka toujours na ba pensée na biso ndenge tozali kokete ezala na Amérique ezala wapi topesa ba numéro ya ba onions baza ba responsable ou ya sentir onions ezali wana pour que toyeba na ko marcher toyeba na ko évoluer malembe kino tokosala ba base solide afin que totambwisa Congo ekoma bonzambe na kati ya Congo to imposer malamu. Notre souci to imposer malamu enfin 14 otambola na 1 heure na 2 heures du matin na kati ya Congo zala na kobanga te okolongwa Gombe ok monga fula na 1 heure na moto. Bonjour papa. Na moto ok ba moto asimbi yote to sala Congo moko donc oyo tokoza na police moko ba défenseur o batambola 24 heures sur 24 donc wuti libala na yo koti na ndako na ba koli na yo na ba cadeau na yo moto ko botola azate
dépenser na biso enfin que lobby na mokili na ba chinois to beta na gazon na ba américain to beta na gazon to comme pe bato ba bangi américain bato sipe biso. C'est ça notre souci. Ça n'a rien à voir. Les gens musiquité, les alliés groupes ba bandité, ko bomate, ko yinate. Vous comprenez? Chaque fois que vous écoutez na réunion, vous avez qui s'attendent na réunion na biso ya kotonga Kabila, Mende, nan mususu. Bolenga nkoyoan. Ba sali parcours na bango ba BBC. To en attente ya vanda o leki s'attend ko yina ko finga bango te. Biso toza ko miso na biso na Congo tout puissant. Mais to ko pese exemple. Yesika ba BBC na kati ya maloba. Vous comprenez? Oui, parce que zamboka na biso no. David tango asomokaki Bible koma yango ke asomokaki alingai mwasi ya soda na ye. Bible koma te? Koma. Alors, biso to bonzambe na politique. C'est-à-dire il faut bakuta un langage moko différent na ba aventure faite na ba kamere. Hein? Moi nanzama za na position. Moi nanzama za na position. C'est-à-dire que cause la tête que Dieu est en position te 5 secondes tout le monde n'a pas perdu 10 secondes dans rassemblement 3e seconde aux zombies opposants 4e seconde on a mikolo te waneza bateau biso toko formé toko benga bango bateau moko stratégique hein surtout linto beta mboka moko donc Dieu ou invoquer pas gentil ça qui tu veux hein Dieu pour invoquer qui tu es quoi ça va yangote il faut éviter qu'il y ait un retard au monte au kata pour na koyamba il faut éviter retard merci Dieu on attend comment na ba stratégie toute une opération pour l'intérêt à Congo hein côté penza boy na kati ya Chine comme elonga ba chinois moyen bayo on sali opération ti obimi ozongi tant ozonga na terrain ozu elonga ba congolais. Vous comprenez? Donc notre grand souci est d'aller un Congo tout puissant. Ba parti politique nyonso bo mona oyo bo tana moto esili PPRD ye kutu a vivre te ye dès que ma camion so sopandi mai ye pe asalini a disparaître poza parti ya mbongo hein ba parti ya mbongo soki kaka mokolo mbongo moto ya mbongo alongwe to akufi parti pe kibu mike. Alors oyo ezali Ernest soki ozopesa moto okende réunion ozopesa to okende na réunion ba sauveur Ernest ni réseau national et international des sauveurs soki okobakisa pour un Congo tout puissant. Donc biso eloko tout okosala pour un Congo tout puissant soki o BBC yebake ozo rendre Congo moins puissant. Faut que négocier à Congo pardon. Vous comprenez? Donc c'est ça introduction au boko retenir na katia réseau oyo. Tokozala pe na alliance na ba parti mosusu. Oyo pe déjà bazana ko solliciter biso to zape alliance na ba parti mosus mais ba parti oyo te ba komema biso na rythme ya loi ya kala ba parti ba kondima ba condition ya vengeance. Vous comprenez? Alors il faut to sala makambo tout à fait différent na tango bakasavu na tango Mobutu na tango Mose na continuité ya Mose oyo.
Photo sala makambo différent. C'est des sika bazo boma. Biso to batela. Parce que eloko d'abord ya mutu ye pa na biso ezali nzambe. Biso to boy ko évoluer na kisi. Donc eloko mutu ya kat na biso soki bato ba ko sepela na biso pona nzambe. Vous comprenez? Nzambe. De nzambe mutu atindi ya alatsa motema nona amour du pays. Ya patrie na yo. Amour ya mboka. Amour ya congolais. Amour ya étranger spirituellement congolais. Vous connaissez un étranger spirituellement congolais? C'est-à-dire mopaya oya uta mboka na ya na Congo. Mais ce que moni ba Congo na pas à contribuer. Voilà. Ça moni congolais obela ayo kelema wa lukabika. Na moni yango wapi? Na moni yango na même ligne. To ke même ligne, to koti to vandi to zelato solanande komoko. Alors travailleur moko ya belge bazale pe na même ligne congolais belge abandi ogangela ye ko gangela ye penza ba ko gangela o ya biloko akala wana o lelo to kondi mangote le libanais moko azalaki wana abando gangela belge wana abi si ce n'est pas en Belgique o ya gangela mutu na mboka na ye po aza travailler na yo gangela ye na ba dimension wana agangeli ye. C'est-à-dire libanais wana aza spirituellement congolais. Et loko yo Joseph de la Bible. Hein? Ba Joseph bazé beli. Joseph Olang azali, Joseph Kabang azali, maintenant le bela Joseph de la Bible. Il était spirituellement égyptien, spirituellement africain. À Longwe Yazi, à côté Afrique, a trouvé solution ya nzala. Bato ba trouver biloko ya kolia. Bande kone ba yekolia a comprendre que mboka oyo epesi biso kolia na kosala ngoma bete. Vous comprenez? Donc biso to ana miso wana. Ata Rwandais oyo ala longa kozala spirituellement congolais. Biso na yeto kozala na problème te. Parce qu'il y aura aussi des Congolais spirituellement rwandais. Alors voici les grands soucis na biso. Longola na mutu na yo ke bako boma, bako kanga, bako sala boy, Mobutu pe ya boma, ye pe asali ni akufi. Saddam Hussein a boma, ye pe asali ni akufi. Kadhafi a boma te, boma. Donc ceux qui ont qu'un élite, ye ba ke élite. Na kozo ka pe na nzela. Hein? Déjà ils élite. Soza makasti, balong yo. Soza makasi. Olongi, ah ils ont catch américain. Hein? Au Tripoli tu dois appeler un marteau ngon. Mugomo na moto za na marteau ba beti azoki mena suka moto na yogani. Aiza bitumba, Dieu, bitumba. Bitumba ya bato ya mayele, ya bato ya molimo. Bitumba moko ya niveau élevé. Na wewe sabine loko moko. Bo sepela na makambo to sala. Peut-être oko sepela ka nga fo IDPS nga ifo PPRD po basi baye bana bazana mbongo. Omoni ba parti wane koma ba parti moko bobenga ka biloko ni te place bakud siko ya mbisi mongolo za biloko bobenga ngoni bino ba botanga na français na ki na français ya kikongo babenga binta do ba sete wana yangolo binta. Comme na français tozo yango te tozo yango na monoko mboka te binta binta wana. Donc ba parti wana nyonso die et comme na biloko wana donc et chaboy tal mo va sakana chaboy obemi na kuboy siko kanisa bato basali sali boy tant yo zoya so tout ani wana ozoki mais oyo zo banda oyo nde bomo ina yo. Vous comprenez? Nde bomo. Alors bino bokanisi ke bato bakomi ba grand lelo babanda imbala moko ba grand babandi na 1 na 0 na 1 2 3 lelo bakomi au top. Vous comprenez? Biso na kati ya bokutani oyo tozo tenir penza compte ya ba diplôme te.
élément on est très capital. Awa to ana couvante. Et pas basango. Pour comme sango, il faut zala na domaine boy boy. Mais est-ce que to lobby que to boy ba licencié? Est-ce que to lobby que to boy ba docteur? To a besoin ya moto, sauf traître, sauf ennemi. Quel que soit ba grade ne to boy. Pour na nini na lobby que to tenir compte ya ba papier té. Ezana bato mayele. Hein? Azana sagesse ya koleka moto a papier. Azana mayele, azana pensée. Pour penser, l'équipe a la classe. Botan. C'est ce que j'ai Kofi, azali docteur, na droit. Ok? Kabila azawana na banda ekolanda. Balobi azali grade moko boya makasi. Asili sana Chine, je crois, ti na diplôme moko ya Amérique. Ok. Et Bochab, babenga kaye professeur. Kinke Imulum, professeur. André Gembuta yemo kwa mikomisa za professeur mathématique. Gouverneur de la ville. Bota la ba grade nyonso wana. Grade nini bon simboka. Oyo biso to koloba ke bato bana tina ba licencié. Bato bana tina ba batalofanium na bato dalaza. Sikoyo biso poto ba diplômé to ana tina te. Réunion liboso to salawa. Eza ba diplômé te. Si y a biso ba diplômé ya C. Na ya ba D4. Na ba dactylographe bazaliao. C'est-à-dire que tous nous sommes utiles dans la mboka, dans la société. Ne beaucoup ta société ça PDG ça. Alors programme ya prière paye à lobby prière dans tongo Dieu mon azo mon abinote. Dieu prière la tombe. OK. Nzamba batela tambola. Kanga tambola. Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Pour l'amour du Congo, pas de recul. Pour l'amour du Congo, tous derrière Papa Charles Lourd. Je suis Amen, fils de l'Esprit tout cette puissant. Mon souci est que l'Esprit tout cette puissant bénisse, délivre et sauve le Congo. Ceux qui croient et contribuent au message du temps de vengeance.